Ces produits ici, c'est pour éclaircir la peau. Donc moto aza na tampon, eza te mpo badessina cachet ya tampon na elongi nde eza ya tampon, non. Et puis tampon ezala na contour ya miso ya te, tampon ezalaka pembeni. Mokolo na nde asalaki image ya kodessiner kaka na lisu, asala lisu wana noir, mais eza mpona tampon te, c'est pour éclaircir la peau. Yango wana natie bino. Oyo eza crème nango, oyo eza lotion nango, sérum nango ezali, savon nango ezali, tube nango ezali, etelisaka. Soki oza na besoin otela batame etisi oyo olobaka, soki oza déjà pembe wana, besoin obakisa eso teinte ekoma makasi, salela yango, omona nde teinte no ekomata liso galo. Mais par contre, so obandi kotela, soki mbala liboso oyo yo obandi kotela, faut kende yango malembe malembe. Soki tosaleli gamme nango mobimba, c'est l'enfer. Il suffit osalelaka crème wana pamba, ou bien osalelaka lotion pamba, ou bien sérum nango pamba, ou bien savon. C'est très important.